Mbote, mbote, bandeko balandi partout bozolanda biso, mbote esika bozali. C'est vraiment avec plaisir toujours retrouver bino na émission oyo bozolanda biso partout. Bon, d'abord igelukelela baba malamu makala. Bonsoir, bonsoir la famille, bonsoir. Hugues Louvelela, lelo tozolobela les éléments oyo ekoleka na Kinshasa. Boyebi, le 30 juin 2022 na stade de Martyr, Wenge Musique ya 4 x 4 tout terrain. Bolandi déjà publicité, bolandi tout eza koleka. Événement oyo ezali bénédiction, toloba ya ye moko Amadou Diaby asangisi bamusiciens nyonso oyo balekaki toma na Wenge 4 x 4, baza déjà na Kinshasa. Bolandi nyonso, mais lelo bayambi Ngeluvelela. Ngeluvelela azali oyo moko ya ba, naloba, oyo azalaki parmi bamécènes, bato oyo basoutenant mouvement, et puis très proche ya Werrason. Luvelela, pesa mbongo, pesa mbongo. Luvelela eza bato oyo bayebi histoire ya Wenge ndenge evolua, bayebi bamusiciens wana nyonso, bayebi masolo ndenge ezala, ndenge Wenge epanzanaka. Bango batiaka poids na Werrason. Ntango Maison Mère esalaka, bamusiciens ebele bakotaka, bayebi lokola moto amema bango. Bamasolo eza vraiment ebele koloba. Vraiment yango tozwi lelo po apesa biso aussi point de vue na ye par rapport à cette réconciliation. Je crois que ezali réconciliation boya malamu, bato basouhaitaki yango, mais pourquoi pas Luvelela mpe apesa mwa point de vue na ye. D'abord, Iki Luvelela, bato baza kolanda un peu partout nde na plateau na ye, biso se représente yo moko na bato baza kolanda yo moko, se représente ndenge toza na Bruxelles awa. Nasepeli na ndenge oinvite nga kosala émission mpona Wenge. Nasalaka ti émission moko na yo, naexpliquaka bato ke Wenge eza famille, Wenge eza famille. Tobandi bana mike, on a grandi ensemble selon baâge, mikolo na bana mike, mais c'était une famille. Nalobaka nalobaka mpe eloko mpona mosaka mpe mpona sakaka lekuta oyeba Wenge ezalaka famille. Mpe na oyelaka bandeko ale makaba na Dide, babandeko Blaise na c'est une famille. Les musiciens, eloko oyo esalami eza grâce à Nzambe, parce que tout le monde est vivant. C'est la vie, se représenter d'abord. Nako se représenter. Tout le monde est vivant à part Blaise Kombo. Ah, Blaise, ça aussi il faut quand même retenir, à part Blaise Kombo. Bango tout baza. Tout le monde aza dans histoire. Wenge eza molai, moto nyonso aza na histoire. Même Vekis aza vivant, po Vekis aza mpena bibliothèque. Donc Wenge eza ya ngai. Nga naza Ifelel, mwana Bagdad, mwana Dekana, neveu ya Werrason, pire moto ya piano JB Mpiana, pire moto ya Tata Dominguez, pire moto ya Robert Nkokota, pire moto ya Alain Pela. Et c'est la famille, le reste bango nyonso baa bafamille. Et puis pire petit ya Didier Masel. Ah voilà, donc. Donc eza Wenge, eza famille, Wenge eza famille, on est dans la famille. Effectivement. Alors toloba d'abord réconciliation. Je crois que ntango séparation esalemaki, ezalaki baémotion à l'époque wana, bato balelaki. Ozalaki kota Werrason, tolobi bapie tosala yokona kota ya ndeko na yo Werrason. Mais réconciliation oyo ya bamusiciens, yo d'abord ozotrouve ndenge? Non, réconciliation eza sincère, bablessure tout ici eleka esila, mamutu ese ebonga nango na sens nini. Omoni pourquoi réconciliation ekosalama te? Ekosalama parce que tout le monde aza bien, tout le monde aza na bonne santé, tout le monde aza bien na vie. Didie na Bruxelles awa afandaka kitoko, mama ya mamutu bien, ale makaba kitoko, mamutu bien, Wera na JB na Kini, makambo tout bien, mais Kokota, Tutu Kaluji, Emelia, tout le monde aza bien. Donc motu azoya kowela eloko aza te. Ndenge bato bazongana, tosepela, tozongisa famille. Ekomaka lelo Wera akokende pa JB ayembi, JB aye pa Wera ayembi, Emeli ake pa ya Wera ayembi, ake pa JB ayembi. C'est la famille. Donc Wenge yava. Mais sikoyo eloko nde ezosalama oyangi ouragan. Donc ndenge esalami boye, esili ya baorchestre nyonso bakona bango boye, parce que Wenge esangani. Parce que comme exemple kaka epanza, Wenge epanzani. Kopanza na Wenge, bato baprofita. Mais sikoyo kozonga na oyo ekomi force moko. Soki kuna tomoni mwa faiblesse moko, bato baye ma faiblesse wana ekufi. Donc soki donc déjà problème mpo orchestre mosusu epusana pembeni, c'est vraiment ekomi mwa problème. Mais c'est vrai que tentative ya kosangisa bango esalemaka même mwa kala, bato ebele bameka, mi bakokani. Bon, bato bameka. Blessure ezalaka nano. Wenge ekotaka ntina bafamille, ntina bopito, ti epa bavoka, ntina bajuge, ntina présidence. Wenge moosangisa ngo ezalaka te. Yango moni ntango Nzambe asungi, ozwi président oyo aye na kimia, oyo azobunda mpo kimia ekota na Kongo, nyonso ezala bien. Yango moni Wenge ezobeta. Kutu na koyebisa yo ndenge Wenge ezobeta oyo, mwa partie ya l'art eke na FARDC mpona bamama oyo bakotikala, nde bapapa bazokende kobunda mpona bana na bango. Ça vraiment important. Tout wana Amadou Diaby abongisi yango. Donc mwa eloko eza mpona basoda. Donc tozosoutenir basoda vraiment, faut bazala makasi mpona ekolo elongo. FARDC égale Congo, quoi. Congo égale Wenge Musique 4x4. Effectivement, olobi awa bablessure ezalaki makasi, ezalaki bazosangana te. Bamosusu baza koloba po à l'époque, parce que c'est vraiment kosangana na kipo ezala jibi, bamosusu ezali nango problème, ezalaki kaka deux têtes wana. Non, ezalaki deux têtes. Te, bango nde ezalaki bango banoboya, banocompliquer par rapport ya bamusicien mosusu. Ntango bango bandimi te, basolo esimba baye te, banoboya à l'époque, parce que moto na succès côté na ye. Sikoyo comme succès na bango mpe esili bango tu, yango sikoyo bandimi basala yo ozomona. Succès nani esili? Yango ekaka na bajie bayesu na Yo journaliste oyo oyebi koleka nga, orchestre ni ebetaka chaque samedi na ville na Kinshasa yaka Wenge te. JB abetaka chaque week-end na ville, c'est Wenge te. We asalaka baalbum, kasi nazokende non, mais nga nazo répondre yo, nao répondre yo. JB Mpiana Tshituka abetaka chaque week-end na ville, eza Wenge te. Soki okendanga kota baalbum, JB aza neti Michael Jackson, abimisaka pampamba. Mais soki okenda kota baalbum na keno mpe na Maison Mère, Wera abimisaka baalbum, eza Wenge te. Ferre azobimisa baalbum, Wenge te. Héritier abimisi, Wenge te. Olingi nini? Impact bazali nango eza lisusu te, yango. Impact eza kaka, okomona yango le 30. Yaka le 30, tinda ata bato baya, bacaméra bafilmer, okosentir impact, okomona. Papa, nalobaka eloko moko, biso bakinois tolingaka vérité te, tolingaka mensonge. Depuis que le Congo a été Congo, ocomprendre, depuis que Zaïre, tolongwe na Zaïre, toye na Congo, tokomi na Congo, depuis tozwi, toye na Mobutu, toye na président Kabila Mzee, toye kokóma na président Kabila Joseph, toye kóma lelo na président Fatshi. Papa, yebisanga orchestre nini etondisa stade koleka Wenge? Wana eza histoire. Te, eza histoire te, yango nazokende nao te. JB atondisa deux fois Martyrs, Wera atondisa ngo deux ou trois fois. Siko moto aleki bango aza te, moto akoka na bango aza te, ocomprendre? Donc stade wana, sikoyo JB aza wana, Wera aza wana, bozoluka nini? Donc stade wana, ngai nayebi so déjà place eza te, ti libanda ekokoma. Donc stade wana, bana Maison Mère bakozala, bana ya BCBG bakozala, bana ya Bakaluji, ya Baemelia, ekotonda. Wenge eza génération de génération. Mais effectivement, nde bozoloba, mais le fait que mokambo akendaki côté na ye déjà, donc ala ya masolo na ye, tu penses que le fait ya kozonga ensemble ekozongisa naloba cohésion ezalaka liboso ndenge ezalaka? Je pense que c'est possible. Après puis âge aussi avancé, est-ce qu'ils ont encore des atouts pour vivre avant les 30? Je pas, mais parce que baprojet mpe eza ebele. Après, il faut basala so basingle bandi tosala. Tu penses que projet okoki? Ale Makaba azalaka na studio chaque fois, chaque jour azalaka na kati ya studio. Didier Masela obike loboko eza toujours kitoko, Wera abetaka toujours, JB abetaka toujours. Sikoyo elengi oyo ezalaka ya famille, bokutani na motu, bokutana kala, oyo masolo ebele, ifo kobetama. Sikoyo yango basali yango, basala répétition wi. Donc nde baza ntango bakobeta, yo kokamwa bato oyo bakola te bakobeta ko, parce que babakisi bamayele. Place mokolo atikalaka, abakisa mayele ya danse, kasi Wera akenda, abakisa mayele ya danse, tata abakisa, Blaise abakisa. Donc wana kutu komitungisa te. Makaba ye mo prince, kolo mamutu artiste eza ye, il faut même ka omitungisa, nyonso eleka. Mais olobi awa réconciliation ekotia bakulu mosusu na. Ça c'est vrai, ça c'est vrai. Non, nalobi yango na sens omoni biso to bacongolais alingaka misiki ndenge ya Congo. Avant Wenge epanzanaki, mwa ba 12 ebanda ozala, bino boke maison, bino boke ba Wenge, bino boke. Sikoyo basangani, c'est-à-dire soki emeli aza na eloko, na biso exemple même na mikili awa, Kaluja ozala, comprendre nga, Robert akokosa, ezopesa ja moto mosusu. Soki Jiba aza na eloko moko boye, Ntsona akokosa. Soki Ntsona aza na eloko moko boye, Mokolo akokosa. So eza force moko, orchestre ebele bon bazobeta yango teke mpo basala orchestre mabe, mais na vision mosika ya Aigle. Donc baorchestre ebele bakomi na problème mpo bana wana basangani. Mais en fait, ntango ozobi bazobeta yango, mais objectif pene ezali mpona yo, de fait baobeta ezali mpona? Bazobeta yango, Kongo ekoma na badivision ntina politique, Kongo ekoma na badivision ntina bandako, Kongo ekoma na badivision ntina bopito, Kongo ekoma na division partout. Amadou Nzambe asungi, azwi vision wana na 25 ans. Nasenga bato bango tosangana avant bato babandokele. Nzambe abenga Kongo, Kongo mpe eza na baproblème, baproblème to esila, tokoma bomoko na Kongo. Yango basangani, biso tu tozokita, biso tu tozozwa bavion, Brooklyn mobimba ezokita, bacibacibasu, baigeluvelela, bashamasunda, badioraka Mumbai, bataki baforme, tout le monde azokita Kini mpona événement ya Wenge Musique. Vraiment eza réconciliation ya tout le monde, il faut pardonner tout le monde. Yango omoni esalami nango te na ndenge mabe, mais ndenge mboka eza na mwa problème moke na kota Goma, yango omoni ke producteur adécide na baadministrateur ke non, mwa partie olo baadministrateur bazwa mbongo wana, bakabola yango na Wenge, bazwa mwa partie, pourcentage nde nayebi te, bakolibere yango bafemme ya basoda mpona bana et puis aussi bafemme veuve aussi ya baartiste. Bafemme veuve ya baartiste, je crois bapia bango 50 000 $, soki nabosani te. Bafemme veuve ya baartiste nyonso bakufa, kopesa bango, c'est ça. Voilà, c'est un événement oyo Kini ezolobela ja mpe ezosalema ja makasi na Kinshasa. Mais heure moko mpe ekomaki babike no kuma mpe ekoma eti mwa neti soki ozali bachaine na mikolo baobima, baobeta bastyle moko boye, eza mpena barumba te, bayebi rumba ekoma ya badifficulté. Wenge sikoyo ntango ekozonga, eza nti ezongisa mwa bamasolo. Tu penses que ça peut aussi tenir tête na bajeune oyo babimi lelo, oyo otanga bakombo te, tobaka bakomi na vent mosusu également? Non, bajeune babetaka na bango mpe kaka Wenge, mais basangisa wana babiloko banigérien. Soki baraisonne bien, banigérien wana babetaka mpe kaka biloko ya Kongo, nde batiaka mwa makambo yango ya mboka nde esimba. Bajeune bakokonde misiki na bango, mais misiki na biso eza rumba, na rumba congolaise. Misiki na biso yango wana Wenge ebetaka rumba, donc rumba yango nde misiki na biso. Yango Frère Serge abetaka yango, Wera abetaka yango, Jiba abetaka yango, nde fo totelemisa po Kongo ekende libanda. Donc yango na rumba, rumba nde yango nde authenticité na biso. Mais bango bakobeta mpe wana eza mabe te, eza nango bien, ekodérange bango te. Voilà, donc Wenge Musique ya terrain 4x4, bamusicien nyonso badelaki, basi bakende bango tout. Olobi koma Ferre Gola, Ferre Gola azali oloba le dernier fils, bakotaka mpenza bakone panzana, bazwaki également agrégation na ye po akotaka na kati ya masolo abeta, mais aza na prison na kati ya France, bakangi ye. Un mot par rapport à Ferre d'abord, parce que événement. Bon, mo eza kaka biso toa bana poto, toa bamikiliste, prison c'est rien. Prison ya poto eza makala te, bana Kini bomitungisa te. Prison ya poto eza neti moto aza nini hotel, donc aza ne à l'aise, eza kama mwa administration. Mais motu quand même esalaka manja. Non, ekosala genre te, parce que babengisa Ferre deux fois, négligence akimi. Babengisa ye deux fois, convoqué première fois ke te, deuxième fois ke fallait ata bavoka bakendaka te. Alors na loi poto, ntango bakondane yo par défaut, yo oza te, nga mpe ekomelanga e bakondane par défaut, oza te. Siko bakoluka so explication te, fo babombo nanu na loi ndenge eza, après nde bakomona pa babima na ye. Eza nango grave te. Place ozali, Ferre chair de poule, yo oyebi esprit ezala vieno moko, ye ozomona, yo oyebi, donc kolelalela kutu te, okobima na yo, ya nango eloko ya grave te. C'est rien. Non, problème eza. Familial. Problème eza familial, problème ya mwana. Mwana ndenge yaka baassistance sociale basungi ye, funda kaka mwana bafundi, yaki nango grave te. Mwana afundi ndenge ezalaka, et puis frère so ayaka nde na tribunal, elongo moko ya famille ya moke, c'est pas grave. Mais l'erreur eza soki mundele yakini te, soki mundele azwi déjà décision, moto azwi yango komona emati. Donc yo soki mati azwi décision po place oyo okesa recours epa Bruno, Bruno oke epa Van de Beek, donc eza makele boye boye, donc eya procédure, abima ne ya rien de grave. Kuna kutaki composé suka nzembo ntango masu moto ya danger. Bon, wana eza mama Nzambe, ya mama Nzambe. Soki frère aza te, peut-être Nzambe mpe abi abomba ye. Soki frère abimi avant, Nzambe mpe abi no bima, azala na bavie na yo, nde ya volonté Nzambe. Mais eloko ya grave eza te. Mais nga na ndenge na nga na koregretter, fallait Chair de Poule azala mpenza mpo esala kitoko. Esala bien. Mais polémique quand même moko ebimaki, en tout cas c'était Blaise Kula moto akoti polémique yana bino, ye azali na Wenge te. Yo mpona omona nini position na ye? Quand même akota na suka. Bocomprendre bato bacomprenaka te. Blaise aloba teke nayemba na Ferre te, non. Blaise apeselaki tosala disque na Ferre te, tosala, tokɔta jamais studio na Ferre. Mais kobeta podium, babeta podium na Fête de l'amour ya JB. Blaise ayemba na ayemba na Ferre na Papa Wemba, bayemba na bango. Azomérite présence na ye. Bien, aza Wenge. Ferre c'est Wenge, c'est Wenge, c'est Wenge. Bapolémique mosusu eyaka nango. Non, bato bakomprenaka yango te. Oui, Ferre na Blaise bayemba na studio te, te bazokangisa nzembo yango bayemba, non. Blaise aza vie ya Ferre, mais oyemba podium, babeta na bango, babeta. Effectivement, ezali événement tolobi awa, donc réconciliation esuka na Wenge te, parce que omoni bato kokabwana na Kongo ekomaki Wenge. Soki moto akabwani kaka ata na mwasi te, Wenge epanzaki. Mais sikoyo Wenge ezongi, donc bato sikoyo balozonga eka te. Quand même, il faut quand même kosouligner yango ya réconciliation. Ozali na problème na moto na yo, na moninga na yo, il faut toujours se réconcilier. Je crois que Wenge ezosala vraiment, ezo exemple moko ya makasi. Mais yo déjà awa ozoloba, bon, déjà ekotonda, mais yebaki na kini yo bato mosusu bayebi mpenza bango mpe te, neti bablaise bula mosusu bayebaka bango te. Bajeune ya siko abimi mpe ya bien, kasi omonaka JB na oyo. Mais en fait, Wenge Musica comme tel eza na génération moko, bandeko baza ba cinquantaine wana, ba 20 ans déjà, aire moko image mpenza Wenge eza te. Est ce que tu penses vraiment que ça, ouais? Bon, sinene koma Blaise, bana na Blaise, Blaise asala nzembo Saint Valentin. Baso bayeba te eza. Te, na bandeli. Nabi te, c'est-à-dire abi ke image. C'est le bout asala nzembo moko Saint Valentin, esala succès na kini, ebetaka chaque. Nazoba koza succès te. Mais nazokende kala okeyobi, bato bayebi bango te, naokende te. Image pende ezosala nini, kokota na yango, oyeba ekokotanaki. Mais non, mais Robert Nkokota aza monument, bayebi ye. Tous les atalaku batangaka komona ye, atalaku nyonso batangaka okaluti, azwa micro, avance, asala mamo, asala ya ndombola, bitisa mokili, asengi autorisation mpe ekokota. Soki olongoli nono ya Zaiko mbala moko, après Robert oyela bakaluji na bapetits tu baye. Donc Wenge eza force moko. Nazoloba no, tu seras étonné na mambo ekokota kosala, elekela yo, okomprendre. Bayebi bango, bato bazokanisa. Nayebi ke bino tu boloba, ngai na kosite kombo, bino tu bolobaka yango mpona ndeko na biso Zakari, ndenge alobaka ke bakoli bayebani te, bakebenga na bandundu mpo Wenge te. Wana eza Wenge. Wenge etambolaka bongo. Zakle aloba bongo, eza Wenge. Wenge faut bapike ezala, Wenge faut bapike ezala. Réponse sikoyo na stade wana eza nango problème te. Sacre mpe aza famille, eza mpe kaka Wenge, ya rien de grave. Wenge eza, omoni, so bacritiquer yo te, oavance te. So baolobela yo te, okoavance te, okoavance na yo. Nalandaki mpe batuni de la Forêt, Zakari asala nini na vie na yo? De la Forêt azoluka, azozwa te. Ndenge nakolobaka, Zaki asala marketing, Zaki asala marketing ya trop mpona Wenge Musica 4 x 4, mpona Wenge Maison, asala bapi badanzi, asala biloko ebele. Yoko asala mwa Wenge aza produit ne po etekama, faut publicité, ocomprendre. Mais ye peut-être nsone aza ne peut-être akosani. Asala mpe bamarketing. Wera nde aza nde produit oyo Zaka akosala jamais, jamais, jamais asala Wera. Wera azala déjà Wera avance. Marketing. Eza Wenge, eza bongo. Mwa bapolémique ezalaka, mwa makambo ezalaka, ba 12 ezalaka, eza nango Wenge, ya rien de grave. Parce que olobi Wera son, alobi Zak, mais par rapport également ya bakejabon, barojani bapose na ye. Non, c'est la famille, c'est des frères. Kija, Rojani, Ladens, eza famille. Mais assumez bien, baza bana tata mwasi. Yango na biso kino alingaka polémique. Baza bana ya tata mwasi. Tata mwasi alakisi, aza ndeko ya papa te. Nayebi soko papa, aza ndeko ya papa, c'est la famille. Toza baafricain, toza bacongolais, c'est la famille. Mais a préciser na kaka ndenge ezalaka na ndenge abien boyebaka. Poto donc en direct. Yango omoni atangaki noko na nga Jonathan Mbese na Canada, atangi frère Patrice, comprendre, atangi mpe Kinkole na Paris, ye moko mpe de la forêt. Mais kobosana te Pichu Kifa ya Paza, Kifa ya Paza, nyonso wana eza kaka famille. Voilà, donc famille Mouba, ouais. C'est vrai, réconciliation, Wenge 4x4 tout terrain bao se retrouver. Mpona alobaki na séparation ezwaki mpena para ya. Nazwaka part ya Werason te, mpona siko bien. Ntango mouvement ezopanzana, nous on était au courant. Nga nayebaka na ndula soki oyo tobetaka na Paris, oyo balataka ba-t-shirt, bavarese ya Paris Saint Germain wana. Po le lendemain nga azwaka avion, nakendaka kina lekaka kuna tele na kipazala, toyebaka yango déjà. Mais Wera yako oyebisaka de la forêt, akoyebisaka: "Non, calme toi, calme toi, soki mouvement ezopanzana, nga nazose préparé yango wana, opréparé déjà fait faire akozala, tokende." Il était prêt, ndenge mpe Jiba azalaki prêt, il était bamakasi. Mais totika mamaka, tobeta nde ya lelo, le 30 nde, le 30 nde makambo, le 30 juin. Yango kasi te, donc oyo ezaka basouvenir, tozozongisa mwa moke moke na nsima. Donc le 30 juin, kobosana mabe, tala place malamu ezali. C'est vrai que c'était vraiment famille, mouvement oyo. C'est la famille. Voilà. Donc ya bajeune oyo babima quelque part, oyo basangani esika moko, ce qui fait aussi dans le Babandi mwana, bakenda kolinga basi ensemble, bakima bambango ensemble, basuwa na mbula, bakunda ensemble, ji bakwea na velo. Ya bahistoire eza ebele, bahistoire eza ebele. Omoni Wenge, chacun a son histoire. Mingi na ye, soki evekisi aza bibliothèque. Wenge eza na bahistoire ebele. Yo mpo oyebi, soki okende mama Wenge, Wenge maison mère te, BCBG te, Wenge oyebaka monga nasala mpona Wenge 4x4 ntango bazwa. Luvelela pesa mbongo ye. Oyebi ndenge eza wana. Yango nga lobaki, c'est-à-dire que eza biso bato tosoutenir quand même bamission na makasi. À l'époque, ntango bazoya mikili, Jibe na Wera bana mutu te na Paris. Nga nakendaka na Paris na kar, bana mutu te, bayebi mutu te, bana mutu te. Nga nakenda wana. Jibe na Wera bazali toujours ensemble. Bango nde batambolaka bango wana, bahistoire nakobetango na micro te. Te, mais ça fait histoire ya basouvenir en fait. Eya, c'est la famille. Jour moto ode babila biso bato baseka todi Allemagne kopeye baka babenzo bapeyapeya Jibe, ngai Wera tokona pompe essence mo chituka, ayebisinga yebisa motu na tie essence nayesi de la forêt, mais tia limba te, limba ngo faut totya plein po nde todeti ba Düsseldorf wana, faut ezalaka plein. Ayebisinga bonga na président ye wana, ngai Jibe tosekana te. Comprends? C'est la famille. Jibe so atali pardon, oseka mabe. Ozomona? Sikoyo Jibe président tila atiaki. Atie ko, atie tocontinue. C'est la famille. Histoire eza ebele, toseka. Eza famille. Effectivement, c'est vrai que bon, comme ezali bayebi badémonstrateur, moto ayi na titre na ye, c'était vraiment bien. Mais ce qui est bien aussi, la scène de réconciliation, bon, soki tozwi bamusicien Wenge, ndenge olobi, bazalaki na bango, mais quand même bazali na awa na Belgique, mpe bamaka bazali na studio na ye, mais. Banoyeba te nini bango basali, soki bien. Non, mais Alimi, attention, attention. Ah, on est tous comprendre. On ne parle pas de Werra et On ne parle pas d'Alain Makaba et Didier Masela. On parle de Wenge Musica 4 x 4. Mais ezozongisi bango quand même. Parce que on est dans le simbaka misiki eza ye Didier Masela na base. Werra azalaki financier, JB président. Eza na bato ebele, même nani bakisha bon baki na barole na kati wana basali trop mpona ocomprendre. Eloko na koloba na yo, Wenge eza force, eza moko te, eza mutu moko te. Quand on dit Wenge, ça veut dire c'est tout le monde. Tout le monde aya na graine na ye, tout le monde aya na force na malgré ya JB Mpiana et Werrason, mais tout le monde aza na graine na ye, comprendre. Donc ndenge eza, ntango bakotelema, Wera ayebi, JB ayebi ke so natali na droite na nga, Wera azali na suka kuna, tata azali na gauche kuna, Adolphe aza na confiance, ocomprendre. Eloko kaka ezozangaka Makaba, nani, Ale Mpela azala eza po ezala. Non, si Dieu le fait, akokende. Eza problème ya santé, mais akokoya, abeti lobi, azongi na ye, akokoya, abeti, azongi. Parce que oyo akozanga mpe kozala équipe na makasi mpe Ale Mpela mpenza, donc présence na ye. Ale, présence ne eza nécessaire, mais c'est la famille. Ndenge na otoyebisa yo, eza famille. Soki aza te, ata na mosika, akozala toujours nécessaire, mais souhait à tout le monde eza il faut azala. Soki médecin ne apermettre ye asala voyage, akosala. Aza na ye, aza ne très bien, aza très bien. Effectivement, événement le 30 juin, il y aura Lakin Bozlara, événement le 30 juin. Donc, Amadou Diaby a dit moyen vraiment nyonso parce qu'ils ont la retransmis en direct na ba réseaux sociaux tout. Lelo moi esalema nanu te, mais ça sera pour la première fois. Donc na ba réseaux sociaux tout, bao ezala na ba TikTok, oyo balobi soki mpe na ba Instagram, c'est-à-dire tout na ba YouTube. Je crois qu'ils arrivent vraiment événement oyo il faut que oyo Amadou alingi ma marqué vraiment temps yango pour que en tout cas etika nanu eza nani, parce que eloko esalema te. C'est une bonne chose pour la musique na biso. C'est ce qu'on aime aussi, la musique, c'est-à-dire qu'il faut qu'il y ait des gens aussi pour baza koyana makanisi moko ya sika mpona kobooster musique wana, parce que quand même dire que on est quand même en peine. Événement oyo, ndenge obandi so Mamadou, biloko eza important. Biso Bakinois, je dis bien pas les Congolais, mais Bakinois, tolinga polémique trop. Oni Wenge po asangana, bato baye kosenga ngo trop, bato ebele bameki bapromoteur adanze esembi te. Amadou, il est intelligent et puis il est malin, et puis Amadou aza producteur alelo te, akala au moins ta tosoli na biso, ça fait 25 ans yokanga kala. Donc nga nayebi Amadou na poto, nga na Amadou toa bambanda, comprendre. Donc c'est un frère, je suis fier de lui na makambo asali. Producteur, botika polémique. Eza président République démocratique du Congo te, ce n'est pas Fatshi producteur, eza Amadou. Eza mbongo ya gouvernement te. Eloko nyonso ekomi kaka Fatshi, eloko nyonso ekomi kaka Fatshi. Kande babaki Wenge epanzani, libala bato epanzani, oyo Wenge epanzani, kende bakomi olatisa Fatshi makambo nyonso kaka Fatshi. Non, eza producteur, eza Amadou. Aza na barelation na ye, aza mpe na bamoyen na ye nde azobetisa Wenge. Nzambe asali ye, atouche ye mpo asangisa bafamille. Papa, bino bomona kaka JB na Wera basangani, Adolphe na Didier, to Wenge to biso to biso to tozonga, biso tu tozonga. Moni Wenge yango nazoyebisa yo, Wenge oyo ndenge ezongi, eza Kongo nde moto ezongi, mpo bafrère bakabwana, bamama bakabwana, papa na mwa. Donc tozongi nde ya. Donc Congolais faut azonga ensemble, ekoma mpe nsu tomona mpe Martin Fayulu afandi mpe na président Fatshi, ocomprendre. Donc eza Congo nde moto eza kogagner quoi. Réconciliation eza na Bible, mais eza mpona tout le monde. Oyo eloko mwana nasali, faut azala béni. Amadou, vraiment félicitation ebele. Nzambe apambola yo, abatelo, apeso ebele. Kosangana moni te lelo na basoda bakomi na volonté moko ya kokende se battre mpona Congo. Donc union fait la force. Donc Congo mpona biso Bacongolais, c'est ça quoi. Effectivement, voilà. Donc rendez-vous ezaka mo na Kinshasa, donc le 30 juin 2022, ezali jour indépendance na biso. Je crois qu'il ezali jour moko quand même très symbolique oyo baponi pour que concert wana ebetama na stade de Martyr. Eza événement moko ya monene, mais à part ça, baprojet ezali. Soki nde Amado alobi, c'est-à-dire que faut basala mpe biloko, bayemba, bakokende so na Ile Maurice kuna, bakofana bakota na studio. Na Cap Vert. Na Cap Vert, na Cap Vert, po basala quelque chose ensemble. Shenge ozomona projet ndeni oyemba? Non, eza très bien, eza ye aza producteur. Donc il faut kokosana te Kamata azosala mpe po agagner. C'est un producteur, azwi baproduit, alingi koproduire yango po ye agagner, bango mpe bagagner. Eza très bien, basala eloko moko après 5 ans, eloko basala wana ndenge ekosimba, yango emema mosu mokili. Yango nde moninga baobeta banzembo ya kala, babeta banzembo ya kala, sikoyo bazokende basala ya sika, babeta banzembo ya sika. Na banzembo ya sika bakotisa mpe bato bazorégner lelo na Congo, po baorégner na Kinshasa, bato bajeune oyo babi na Kini, oyo baza na basuccès, batia bango na banzembo ya sika. Bakombo nde ekiminga, nde natangi na babi, ngai natangaka na bakombo ekiminga, po soki tozalaka na baoyo ya lelo, na baoyo ya lelo bayokaka ba Raoul Kivuvu, baige Luvelela, ozomona soki batya mpe oyo ya, c'est ça. Non, bato baosoutenir baartiste musicien, tu voulais dire? Obi? Bato baosoutenir baartiste. Bato baosoutenir baartiste, bamillionnaire ya Congo, bahomme d'affaires ya Congo, bagrand prêtre ya Congo oyo baosoutenir le fois kota mpe na Wenge mpe yemba bango. Attention, on dit pas que Shiba yemba, Wenge mpe yemba bango. Blaise, Tata, JP, we Makaba babeta, okoma mpo Makaba abetaka solo moko ya kombo na ngai, obeta mo siko fa beta mpe ntango Luvelela pesa babeta ngo na solo wana. Pasia aza koaccompagner, ozomona siko fo ya. Nalobi olingo olinga te na banzembo, kombongo eza déjà, okelongola ngo, obenga michu eza longola ngo, kombo eza déjà olongola. Ige Luvelela, c'était vraiment un plaisir ya koyamba Yves, parce que azali moto ayebi Wenge, po azali na boyoki baanecdote ya mike mike apesi. Donc azali vraiment proche donc ya bamicha ya Wenge, c'est pour c'est quand même important ya korecevoir. Babengisaka pesa Amadou, ntina ata kapesa biye, kapesa aya bavivre bapeti na ye, baleki ne ya José Kapesa, producteur asala trop mpona Congo. C'est la vie, moni nakanisi ye. Ah oui, José Kapesa, place azali. Moi, je me rappelle ntango maison mère eza na difficulté ya kokota awa na kati ya Schengen, oui, José Kapesa bakunda. Ya banda depuis Wenge 4 x 4. Mais après bavisa ye Kapesa. Vraiment, voilà, donc maison Casa Tropicale à l'époque, parce que nous l'avons fait na côté comment. J'espère que réconciliation c'est vraiment. Te bakobeta yango na te, bakobeta parce que ekomi Wenge mosika. Omoni musique ezalaki oyo na gauche, oyo na droite, bakombata bakotaki yango, baki na raison, bakombata babundaka, baa na tort te, baa na raison, angi mpe ezala. Mais bango bamoni mpe ke président atindi FARDC na Goma kuna, batya ordre. Ntango kimia, président azotya kimia, ezokota, bango bakombata mpe bakobaki, kimia ekoti, mambo eza bien, batolia bien, courant eza, mai eza, mamutu etambola yango bien. Bakombata babundaka mpo na mboka, babundaka te mpo contre bamusicien, babundaka mpo na mboka. Mais bamusicien bana mosala na bango, siko fo koluka kaka ndenge ya kofanda, kosolola makambo eke nango bien. Biso tuto ya bacongolais, motu fo asala na mosala, avance, c'est ça. Effectivement, tolobi réconciliation et puis on sent que réconciliation ezali sincère, ndenge olobi na parce que la sincérité nde ekosalaki eloko na bango ya avance. Soki la sincérité eza te, ekoéchouer. Ça, il faut quand même le dire aussi clairement, mais on sent la sincérité, c'est à dire que ondimi oboma makambo to ya mabe ya kala, ozonga ensemble, c'est-à-dire. Mais likambo mabe ya kala eza nango te. Te, nazoparler sur la, parce que yango dans le même sens là, c'est-à-dire que événement oyo, réussite nango ezali sur la sincérité ya bango baartiste. Mais yango na Parce que soki entre bango toujours mwa basystème wana te ezali. Yango nazoyebisa yo, bato nde bayebi Wenge te. Wenge ntango bakabwanaki, neti boza na société mais bozoyokana te, attente eza te. Loko attente eza te, napesa exemple. Makaba peut-être alingi fo apesaka musicien moko 1000 $. Wera abi 1000 $ eza ebele, topesaka 500. Eza incompréhension, okomprendre? Incompréhension abe na ndenge aki baintoxiqué, epesi mpe ke non, bon, tokabwana. Okuta Wera azomona avenir ya orchestre, okomprendre? Shibe azomona mpe ke avenir ya orchestre. Donc nakoyokana te wana bapanzana. Siko naloba no lisese moko: ntango bakabwani, ntango Wenge kabwani, Didi atikali, Wera atikali, Adolphe atikali, Fer atikali, na Ali Mbongo atikali. Mokolo akenda, tout le monde natanga, Blaise Makaba et les autres, bongo bakenda bango ndenge bakenda, bapanzana mosusu. Parce que Wera azalaka, non, okorépondre bien te. Est ce que Wera azalaka na bango? Parce que bakabona bona elati eza makambo ya motema te. Eyake nde toyokani nga Blaise, peut-être fona zwaka 10 000, mais na moi nayo se retrouve na 4 000. Na nga nalingi te Makaba bamoni, mais nonga mpona zwaka 20 000, mais nango mozwa 2 000 nini? C'est ça, bana bana makambo mitema te. Eza te moto azwa mwasi ya moto, aza te moto asala mabe ya moto, asala mabe parti. Jibe asala jamais Wera mabe parti ya te. Wera pasa eya mamu ya société ya mosala yango. Moni bolingo eza makasi ya kosakana te. Selaka Wenge, papa, Wenge eza na histoire 25 ans. Tokóma na bakoko, toboti ya mambo ebele. Biso to toya famille, bato mosusu bayebi te, bayebi mpo azoloba te. Je suis dans le Wenge, histoire eza ebele, me nakobeta to awa te, comprendre? C'est la, donc Wenge eza, c'est la famille quoi. Soki naza na Blaise, naza na Wenge. Soki naza na tata, c'est Wenge. Jibe kutu koloba te, c'est la famille, comprendre? Masela kutu nga tano akita Kini, bakara na nga tu po chez biso eki kotaka deka, bakara na nga tu elalaka epa mare bamasela, bakara na, c'est la famille. Wenge c'est la famille. Makaba nazalaka nde na poto, donc eza Wenge, eza famille, comprendre? Effectivement, tokosala moke moke na suka ya émission. Ike Luvelela na Kini baza kolanda mpona bato mpe baa na duta moke par rapport ya spectacle wana. Eloni oyebisa bango mpona koassurer bango bakinois? Bana Congo, nakoexpliquer bino boye: bakinois te, me bana Congo. Na Congo tozalaka na orchestre moko komona yango Zaiko, ezalaka mpe ti lelo, ebinisa génération de génération après balwambo, après ba, donc Franco Lwambo, baTabu Ley. Il y a ici des orchestres ebele après baKester, bapapa Wemba, ebele ebele. Mais Wenge eza génération ya bino, bozwa yango mikolo te. Orchestre eleki Wenge na Congo ezalaka te. Wenge ebota baorchestre ebele, bato wana bauta epai moko te, bauta te onake bete epa papa Wemba, epa Kester, non. Babima na bandako na bango, chez bango, basala mouvement, mouvement esimba. Ya neti ndenge yo ozalaka na bale, ozobule bo chike esimbi te, mpona asala bonando teke kosimba. Wenge eza problème ubi oke chike oréussir, osimbi. Wenge eza bon, Wenge eza efo perso oavance. Donc bango nyonso baya, basangana na efo perso, bakenda concert wana. Boya ebele le 30 juin, biso mo bamikiliste tozoya. Billet bayesi bino eza 500 francs, me nga neti billet nanga nasomi 1800. Ticket eza 500 francs, me nga billet eza 1800. Tala bantu. Donc bino bokofuta 500 francs, mais moi j'ai payé un billet d'abord de 1800 €, et puis na place na kofanda na séjour na nga nakokóma na ba 5000 mpo kaka na ya kotala événement wana. Bongo yo moto ya pembeni, korater te, korater te. Foya Wenge se Congo quoi. Boya, boya, bokosepela, ya tout, y aura tout. Wenge eza de génération de génération. Nga nazoyesa bino, eza question kutu ya confiance te, mais bobosana te ke Chituka aza wana. Msi bozoyeba komba Chituka te, piano aza wana, msi bozoyeba piano te. Donc mokolo Jibe Mpiana akozala wana, papa chéri aza wana, ye mo le roi de la forêt, phénomène Werason akozala wana, tata Dominguez, moto ya baforme bilele. Mais tata keba, tozoya na forme, bana poto bazokita na bafe, donc ndenge eza na bafendase ezoya. Keba tata, okoka te po tozoya na bilamba. Tata, fo bongama bien. Sele Bula aza wana, beta nde bina nde na kitata. Sele ayembango te. Eh, tokomi yango atovifa yango ande kita na kitata yango ekomi ayi prophète, félicitations. Merci en tout cas ogelobelela mpona disponibilité. Tokoma na suka, tokoma mbote na kuma. Bambote eza kaka na baprêtre bazokita taki baforme azokita kin chiba chibasu azokita kin, bakende kuna chama na fendas baopeye baensemble na chama sunda. Petit na biso makabe mpe fala ye amaza na mwa contre temps, on dirait akozala te. Et puis Wivi Luvelela akita, Wivi Luvelela atia na terrain, ayaki aza déjà. Fanny na Kapi bazozwa pavillon et puis Hilaire Fashion bazoya. Nga nazoya na Omba Lumumba na Rikuda, tozozwa avion, tozoya, mais bakeba mpe tokokita na jet ndenge Jaki Kawela azoloba na Maika Louve. Tozwa ta jet moko ya 12 personnes, tozobulela ngo na mpo tokoya mpe na jet po kaka na événement. Donc bana kini, bozala na kimia. Wenge kitoko na elengi. Wenge kitoko. Merci en tout cas. Mabota trop na ambassadeur Kijabon na Rojani wa Bamerando. Donc et puis FARDC toza nsima na bino, Wenge eza nsima na bino, ndenge tozotya loboko na président na biso Faci, ndenge mpe tozotya loboko na FARDC. Wenge, c'est la famille. Merci en tout cas Gelubelela, merci, merci na bato na biso. Nabosani motu moko, mwa Claude Pires na Pointe na vie nanga Pumbwe. Voilà. Merci en tout cas, merci na nyonso. Voilà, à très bientôt. Donc vous allez toujours branché, toujours là les 30 juin, les éléments tokovivre yango et puis après tokodévelopper lisusu, koanalyse mpe kolandela vraiment makambo ndenge ekende, parce que baprojet eza ebele, makambo eza ebele na kati ya makambo oyo. Donc ce qui est bien, thème ezali réconciliation. Effectivement, réconciliation kosuka na Wenge te, comme IGP alobi, vraiment réconciliation partout. Ntina politique. Thème wana eza vraiment ya kosangana. Ntina politique. Ya réconciliation. Politique. Voilà. Martin Fayulu, le président Martin Fayulu Madidi, faut kofanda na président Fatshi, bodéveloppe mpona mboka ekeye liboso. Opposition wana bakanda ye wa mwana Kongo ekoavance te. Opposition mpe na mabe te na Non, opposition ya mikili eza batambolaka ensemble na gouvernement, batambolaka bongo, baza na opposition mais bazotambola. Opposition radicale ya mabe, eza mabe, koavance na rien, mpo mboka moko bato bagere yango mpe oyebi yango ya nango banoko. Donc faut mayele eleka, tokende liboso. Fatshi akende liboso. Fatshi deuxième mandat encore, asala 10 ans na ye, après totali makambo mosusu. Nga na voté déjà président Fatshi. Voilà, donc merci, merci en tout cas, à très bientôt, bye bye, ciao.